Maître Gims ayembi Yolo c'est Dallas, mais Yolongo c'est Dallas. Nzela eza lisusu malonga te, Yolo ebebi. Ozotala boye, ozoya na mutuka, okoleka ndenge nini? Bato akwela bwa njila wetu diba didi bantu bayita tutukenga bikola kakwena bwalu bwa kwita to. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Nyonso na ngongi, nyonso na ngonga. Nabanzi ete bapimelaka monoko maloba te. Soki likolo eyindi, yo moko esengeli omiyebela. Ezali bongo mbokatie, moto ya mapeka solo, monoko solo, mokolo makolo mayanzi oyo Nzambe atombola. Okombo ya mojalisi mpe molakisi kumu ntula bantwani balokanga nkia mbula ya solo te ekoyima bokembe mbe nyama na ebale mbwa azanga bokilo kaka mbwa ofingaki bolole ye wana akangeli yo mboloko okolia te okobwaka bakana mbeli bazoka ndeke soki na nzete akolala wapi bapesa mbwa nyama akabola bateka moyibi mpo basoma ndoki nke matala kundenge makako aliaka mundenge te bamataka bwato ya makoko makolo ngulu te liboki ya mpondu natindaki yo epa ntaba to mpe mosuni ya ntaba natindaki yo epa nkoi ekomaki te tembe na mbula okopola kosisa kwanga na liyanga te mpo mboto ekoya nsima kokatela lolembu te mpo nzala olobi okolia engwele makala moto batiaki na mokongo ya nkoba yango wana nde mbangu na ye mwana nyoka amelaka libele te Makaku akondaka loketo mpo na kowela mbumu ezalaka mosika na ye. Nzete ata ekweyela yo na zamba, ebotaka mayebo mokolo wana te. Nyama epoli, kitisa motuya, bolole kaka bana baninga oyo yo bazalaka kaka mayele. Ui! Oh, basi ya mabala, bofanda kimia, ba mbeya mbeya basila. Yenga, yenga, yenga! Nyonso na ngongi, nyonso na ngonga, tokoloba obe na ngonga, tokosala obe na ngongi. Olingi libala, zela ngonga na yo. Olingi mokanda, zela ngonga na yo. Okobela obika, zela ngonga na yo. Likambo nyonso esala mabe na ngonga. Boyeba ete na ngambo ya masini nakamami epa ndeko wa ngai Aigle de Kawele, Dede Miongo, libango babwakaki ye wana etolomwami. Tozali na kati ya Yolo Dallas, Yolo Dallas oyo tokobengaka Yolo Yolo, oyo Maître Gims ayembi yango mokili mobimba Yolo Yolo. Maître Gims agangi yango Yolo Yolo, epesi mopepe kuna na Mpoto. Kasi Yolo yango toye na Kimwenza awa, toyebi te tobenga yango Lac Kapela to mpe Fleuve Kapela to mpe mai ndombe kapela to mpe oyo tokoyeba te. Yango wana tozwi nanu oyo ekopesa mpenza mpasi, ekopesa mpasi na bandeko ya kapela, bandeko ya yolo, bandeko ya kimwenza bakoyoka mpasi. Yango wana toye awa mpo na totala, mpo tozali na mposa ete nyonso ebongama, nyonso ezala malamu elongo na televizio na bino katoliko, tosunga ete mosala esalama malamu. Kasi nzela yango ezali kobeba mpo ete bachauffeur bango moko bakokipe te nzela ya kobeba. Mpo na nini mbula kaka to mpe boni? Tokosola na bandeko mpo tozali na mposa nyonso ebonga, nyonso ezala malamu mpo na kosepelisa bayi mboka bana Kongo. Mbote ndeko, mbote papa. Mbote. Oyo bakombo na yo? Kombo na nga Bernard, na chofa na mabele oyo. Papa Bernard Chofa Kapela Kimwenza. Ouais. Papa Bernard, mbula yango esi ebandi, toyebi ete toyai na mposa ete mboka oyo ezala malamu. Yolo bayembeli biso yango partout, kasi nini ekosala ete mai oyo ti lelo efanda kaka boye? Bon, mosala mai oyo so bandi awa ti eza retard kaka ya biso bakonzi na biso. Po mai oyo na eta oyo mai ekozala awa te boye te. Tous les nzela babongisa, elengesa babongisa, bato babongisa, boki mwenza kaka tokosaki mwenza kaka bongolo ezopema. Bozomona bino nde bakaka edinda. Totala kaka ye mo mokonzi Fati, ye mo amoni ndenge makambo esalama, atia biso misu, basi ya biso nzela. Kasi mpo na bino population ezali nini? Mpo na bakonzi mpe ezali nini? Lokola moto ya bwanya, moto ya mayele, tolini oyo kokopesa balobi te mpe bamituka misusu mpe ya minene ekomi koleka awa, yango mpe ezali koboma nzela to mpe boni? Loba nanu moke. Bon, so mpo nanga mpenza bamituka ya nzela fo etambolaka na butu, ozomona eta ya nzela, bataxi, bamutuka ya minene mpe na nzela. Bon, tozaka bakonzi nde batalela biso kaka nzela na biso ndenge ezali na kati ya mabele ya Yolo. Bato mpe basi baswele mokia, bato basi bakwei mpe na mai awa. Ebele, surtout bato ya moto, bareceveur, bato ya moto, c'était dangereux, baokweya mabe kala mai ya salite oyo baokweya boye. Fo bakonzi batala so nzela oyo eya nzela mo Maître Gims aza awa, mabele oyo eza bamise ebele, Kimwenza okoza boye te. Matondo mingi ndeko, totombeli yo mokolo molamu. Tokokoba tobi nyonso na ngongi, nyonso na ngonga. Kumutula si azongi awa, balobi ete polele polele awa. Mbote ndeko. Mbote papa. Tokoyeba nkombo na yo? Kombo na nga Lumumba. Papa Lumumba, tomoni yo na kati ya kapela Dallas oyo Maître Gims akoyemba mokili mobimba, bana Yolo, Yolo c'est Dallas, kasi toyeba te oyo ekomeli bino awa ezali nini? Maître Gims ayembi Yolo c'est Dallas, mais Yolongo c'est Dallas, nzela eza lisusu malonga te, Yolo ebebi. Ozotala boye, ozoya na mutuka, okoleka ndenge nini? Bato ya moto baza kodinda, baza kokweyisa bamama, bapapa, eza kosala biso pasi. Toza kosenga na bakonzi ya mboka batalela biso nzela oyo, baya kobongisa mpo tozokoka te. Ya solo, kasi tokotuna mpe bino, bamituka oyo ya minene yango mpe tozali kobebisa nzela to mpe ezali kaka bakosala mosala yango malamu te? Yo moko oza komona mituka oyo ya minene ekobomelaka biso nzela oyo ntango nyonso. Yango mpenza eza eboma nzela oyo makasi. Ebandi lelo te, toza kodeklare mpo na nzela oyo. Libulu oyo, tala kaka mbula ya moke ebeti etondi, bakamio ekimi, ebongo ya monene soki elandani tokosuka wapi? Na laki Maître Toro, laki Maître Toro ezolia mpenza mituka na bamoto, moyen eza te, esala baembouteillage le temps en temps. Tosenga na bakonzi ya mboka batalela biso pa Maître Toro ya liboso na ye, baya kobongisela biso awa. Matondo mingi, ndeko. Nani mosu akozala mwa liloba kobakisa mpona tosala mosala tokokoba na bandeko tobi ete tozali na kati ya Yolo Dallas? Ndeko moko azali awa, yaka awa ndeko, yaka mpenza penepene awa tokosolola. Tomoni ndeko mosusu azali awa. Mbote mingi, ndeko. Mbote, papa journaliste. Awa tozali wapi awa? Awa toza na Yolo na Kimwenza. Oyo Maître Gims ayembi. Oyo mabele oyo pena Maître Gims ayembi yango, Yolo c'est Dallas pena yango oyo. Kasi likambo nini ekokomela bino awa? Bolingi bobokoloba mbisi to mpe ngando to nini awa? Likambo oyo ekomela biso awa, biso toa bachauffeur ya Yolo, bachauffeur ya Kimwenza, tocomprendre te. Na libulu oyo kutu ezalaki libulu moko ya mokie, soki kosala mesi basala yango kala, mais tala ntina ekomi ntina niveau oyo. Donc tocomprendre te. Biso bachauffeur tona mal à l'aise fort na batransport. Yo mpo oza nsofa, osalaka nzela yo? Oui, to bachauffeur ko. Bato mpe bakodinda mingi. Bato bakodinda, bamare bakokweya, bapapa bakokweya awa, donc mawa. Ebongo kombo na nani? Ngai kombo na ngai Poreswede. Poreswede mpe na kati ya Yolo mpena. Donc mabele oyo Maître Gims ayembi, donc biso mpena nde toya mpena nde basi wana, mais tosenga kaka nde kaka nde na bakonzi kaka ya mboka bawela nde batela biso makambo kaka te yango te. Matono, yaka oloba, koloba tozwa mwa mbango. Matondo mingi. Bino moko boyoki ye, tolobi ete moto azali na miso balakisaka ete mvula eza koya. Ye moko tobe na likolo oyo manoka to mpe boni. Topesi longonya, longonya, longonya na Maître Gims na nzembo kitoko oyembaki na Yolo. Kasi Yolo yango awa tomoni awa mai oyo, tokoyeba te soki bazali na projet ya kobokolo oyo tokobengaka bangulu masa, soki mpe bazali na projet ya kobokola soki mpe libobi to mpe ngubu, toyebi te. Yango wana, bandeko balandi, na banzi ete elongo na HP Media tokokoma mpenza na bino. Tomoni ete bandeko baya kokoma mpenza na mwa mpasi mingi mpo na nzela ya mai. Kasi tolobi ete nyonso na ngongi, nyonso na ngonga. HP Media, tosi tozongeli masolo. Na banzi ete nakoloba mingi te mpo ete nyonso eza kaka na ngonga. Maître Gims ayembeli Yolo, ayembeli Dallas, kasi tomoni mai oyo bakobenga yango soki mpe laki Maître Toro, soki mpe laki Maître Gims, soki mpe laki nini, bino moko bokolukela yango nkombo. Kasi nyonso wana tolobi kaka mpo na koloba. Papa, ya koloba awa iyo. Nkombo nani, papa? Kombo na nga Motu ya Ntaba, ancien modèle. Motu ya Ntaba, ancien modèle. Okoloba yango na Chiluba to na Lingala? Nazoloba yango na Chiluba. Iyo, pesa mwa likambo awa. Bato akwela bwanjila wetu diba didi bantu bayita to tukenga bikola, kakwena bwalu bwa kwita to, mais tutukenga bikola. Bato akwela bwanjila mashini ya sepa ng'owo wayita badi bwa kutuleja nawu adi asouffrir mwa be bikola, badi bwa kutuleja nawu tutukenga bikola mwana mashini ya sepa abwela mwa bawawu ngo wabwela pine dibwela mu mayi ye ndibwela mu mayi adi moto ulwa udi ukangama mwaba wawu, moto udi ukangama bwa tshinganyi, bana betu ba moto badi basouffrir. Ke bualu kayi tudi banubikila bua bakalenga bekala bayeti bana badi bakenga bikola, babasouffrir. Nazoloba sikoyo na Lingala. Tozoloba makambo ya mai, il faut balobela biso place oyo tozosouffrir makasi. Baluka solution ya place oyo tosouffrir makasi, tozosouffrir makasi. Matondo mingi, bandeko balandi. Tobete supu ya malonga ewumisaka fufu te, mwa moke esili. Lisolo kitoko ewumelaka te. Na banzi ete ngonga eyi ngonga mpenza, ngonga eyi ngonga. Tolobi mpenza tokoyeba te, tokoyeba te, tokoyeba te. Ndeko, na mwa bokuse, nkombo nani? Nga kombo na Junior, papa. Ozali chauffeur? Na chauffeur kaka pela. Mosala oyo ezali nini awa? Tokoki kotia projet ya laki mai Ndombe to mpe nini awa? Papa Kayo Mondo, omoni place oyo toyebi to ebandi lelo te, ese eumeli, toyebaka te place oyo bakonzi balekaka to balekaka nano te. Talaka place oyo boye ti ezo eza kaka boye, donc toyebi nano te, baluka biso na solution. Soki opesi solution mpo na olingi basala nini awa? Te, babongisa te papa, babongisa. Tofutaka bataxi, tofuta, baderange biso, tracasser ebele place oyo ndonga boye, baderange biso trop, bato ya batransport, bato ya nini. Tala nzela place oyo boye, tala nano toleka ndeni. Matondo mingi bandeko. Tolobi ete tambola totala action, tala action ndenge makambo yango ezali kosala. Totala action mpo ete bino moko bomona bandeko ndenge bakosala action awa. Totala action, tala ndenge mai ezali, tala ndenge ndeko akosala, akolakisa bino ndenge nini mpasi bakomona na kati ya mai. Tala mpenza, tala mpenza banzela motuka ekoleka. Tala ndenge ndeko ye moko akotambola na kati ya mai mpo akoyebisa bino te mai mpenza ezali mozindo. Oyo kaka mbula moko ya yambo ebeti, ebongo soki bambula elandani ndenge elandanaka awa, ekozala mpenza mawa mingi. Yango wana tokosenga mpenza na bandeko baya. Papa, yango oyo tomoni, outi carrière to outi koloba mbisi? Te, nauti carrière te, nauti na ngambo ya Yolo Sud, yaya. Kombo nani? Kombo na Texas. Texas, mapapa na maboko boye ezali? Papa, na bandi akatisa ebale lac Mètre Toro awa, yaya. Ah, soki okoloba boni mpo ete solution nini oza mpo bambula yango esi ebandi? Solution yango fo bango mo batrouve yango, mpo ba Jean Marie Lukula si nani avec bourgmestre na mboka oyo nani Kadima, toza na ye awa, mais banda laki oyo ebanda eya mena soki 7 ans, alekaka mpe awa, bazokipe te eloko moko te. Jean Marie Lukula aza na G24, tolata boye, tozokende kuna epai na ye, mais awa kutu bakipe biso te. Ngai na chauffeur, nakumba mutuka Wileri Boulevard rame, tomona pasi fort esika oyo. Na ntongo namema mwana ya classe na mokongo mpo nakatisa na ye laki oyo, toyeba te soki nakopesanga kombo nini aya. Matondo mingi. Ezali mpasi, tokoseka mpo tozali na koseka te, mpo koseka mpe ezali bolingo te, koseka mpe ezali esengo te. Soki toseki mpo ezali mpasi mingi. Kasi na banzi ete tokomi bongo na suka ya manaka ma biso ya lolenge tobaki ete supa malonga ewumisaka fufu te, mwa moke esili. Boyoki bandeko ndenge balobi mpo na lac Maître Toro, lac oyo tokobenga Maître Gims to mpe lac Yolo. Yango ezali kaka mpona toseka, kasi tozwa bongo solution esalama malamu. Tokomi bongo na suka ya manaka ma biso. Natondi botondi bongo na Cordon Brice oyo asimbi biso na ngambo ya masini kuna, mpe na kobosana mpe te ndeko wa biso Nanta na ngambo ya bililingi, mpe na Aigle de Kawele Dede Miongo. Nakopesa mpe mbote kuna na mama GH, papa Oze Amani aye kolanda biso ete kumuntula se adzongi mokolo ngonga yei, papa Joseph kuna na Bruxelles. Mosala nde mosala. Lelo nakopesa mbote na bato mingi te. Yanike Ntula na Mpoto, napesi yo mbote. Roli Kidimbu, Solaero, Solaero. Nakobosana mpe te ndeko wa ngai Taylor Stemai kuna na Grèce. Bozali ebele, olingi te tobwaka yo, toningisa lokole, benga kumutula lokole ya mondele oyo ekangamaka te. Olibungu tulu 21, libungu tulu, libungu tulu, 119 21. Lolenge bobaka lokota lifalanse, 081 0019 921, 081 0019 921. Soki na boli ngonga elingi loba ete ngai na bino tokabwani, nyonso na ngongi, nyonso na ngonga, toyoka. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.